Alors, on vous a tellement fatigué, je crois. Non, surtout que c'est tellement intéressant tout ce qu'on raconte. Bonjour. C'est vraiment une conférence intéressante. Réellement, vous êtes arrivé à un moment où nous n'avons plus rien. Parce que nous avons grandi jusqu'à là où se trouve ce jardin-là. Et ici, ça présentait une beauté. Mais pour le moment, malheureusement, les tracteurs ont fait défaut. Quand on est habitué à travailler avec les machines, c'est un danger. C'est vraiment. Parce qu'on est habitué de voir la machine travailler, bon, on reste là. Ce n'est que quand il s'agit d'intervenir pour planter, parce que nous plantons tout à la main. Allez, oui, ya. Allez, prenez le bon, baboki. Mama Simbi. Mama kuna basimbi, asimbi, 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 asimbi. Moi, il suis alebi. Allez, akili sur loboko, Nzambe asimbi motu na ye, akamati esika. Ezalaka likambo moko monene, kasi tokoyibaka te. Yango wana ndenge kinsiona. Un orphelin. Biso tozalaki bansiona solo. Donc tomonaki nde moto moko akoki kopesa mama eloko kolia te, moto moko akoki kopesa biso eloko ya kolia ezali te, ezalaki mobeko. Donc totikalaka lokola vraiment ndenge alobaka na lingala ye komba. Kasi Nzambe alakisi bokasi na ye, biso tozali kotenir, biso tokomi boye, tomonaki liboso mpasi. Sika bino boya kobongisa likambo awa. Lelo natali ndenge tozalaki dans le 12 juillet 1983, natali esika oyo e natali ndenge na avenir, kasi bolembo ye esalinga mpasi. Ok, développement eloko nini bokolona nyonso tu par hasard, obwaki kaka mwa pilipili, ebimi. Par hasard, obwaki mwa eloko, ebimi. Ce qui veut dire Nzambe alingaki nde tosalela yango po ete tokoka kokamata baoyo makambo mosusu bazali awa oyo emona nano na miso te. Na malamu nde tobanda biloko po ete tolesa mokili mobimba. Manioko bosalaki sikasika awa ekomi sango ya Brazzaville, ndenge bato baza kosombaka manioko yango ebebini. Bato basali mosala wana ni malamu nde bosepelile lokola moto abuti mwana, mwana yango akomi moto monene. Alors wana ekomi na yo kosepela. Ah, ngai nasalaki, nakanisaka nasali mosala pamba, or nasali mosala ya kitoko. Ebanda ntango wana bato ba ah, nani tata na ye? Tata na ye fulani, e mama na ye. Ah, en tout cas ndenge bino kosali manioko ngo elungwa na kunzulu. Ah, sokoki kosomba manioko kunzulu ezali bosombi kaka moke, kasi bino banso na kati na ndako ekokoka. Oh, ndenge nini wana? Wana nde ekokaka kopesa bino lisusu poids, nde epesa bino lisusu makasi ya ndenge mosusu. Soko esika ngai nazali, omoni nabandi kobokola bapigeon, yibe ete nalingi nde natunga mboka wana. Soko bomoni bapigeon ezali kose multiplier, likambo ezali. Soko ezali kodiminuer, likambo ezali. Natiaki bapigeon na ngai kuna, nayebi te soko ezali kose multiplier, ezali koya mingi. Donc mboka oyo tokotonga yango kaka. Kasi bino bato ya mboka bobandi kolembaka, bobandi kolembaka. Oh, kasi bapigeon bango wana baza koya mingi. Asala na bino elongo. Hein? Hein? Ndenge nga nalobaka, nanda balengisa yo tosala boye, tosala ndenge wana. Ok, nga bina bongo totibi oyo soki ezomoniki na bongo tatu oza te. Merci. Ya tika na bino awa, donc bakosala nde malamu. Zone occulte. Propre. Eh, Vraiment ndenga ndenge mosusu mais tozali kaka batu papa. Ba jeune oye! Ba mama oye! Collège oye! Collège oye! Tika topesa tata na biso mbote na kombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Elimo Santu. Nakozala na maloba mingi te, kasi ba mama na ba tata, soki obwaki miso na bino esika ba pigeons bavwandi, ba oyo bakendaki koluka kolia, mais tango bamoni biso ye na libondeli, bango baye. Mais mpo nini bango bayeli? Ezali mpo ete bapesa biso ndakisa. Nzala ezali na bango, kasi toye koyangana awa, bango mpe baye. Ezali bandeke. Nzambe alobi ete tosala ndeke, ndeke asalami. Kasi yo mutu, Akamati maboko na ye ya peto, abongisi yo. Donc tozali ba Nzambe. Ezalaki tata Mfumu Longo azali Nzambe te. Ndenge papa Badiengisa alobi, bana balobaki na ye nde papa andimi nde ye azali Nzambe. Tata Badiengisa azali Nzambe. Mama Mpu azali Nzambe. Papa Kiema azali Nzambe. Papa Nsomi azali Nzambe. Tata Samba ou bien papa Monzaka ou bien papa Ngabala Oyo papa Madudu, biso banso tozali awa, moko moko azali Nzambe. Kobosanaka likambo wana te. Ndenge na Liloba na Nzambe ete tosala mutu na lolenge na biso. Banda tango wana, mutu azali Nzambe. Yemba nanu nzembo na bino wana boyembaki kuna. Kinsiona. Ba maman, ba tata, oyo ezali nzembo. Kasi maoyo maza na kati na nzembo wana. Soko nabombani esika bato baza koyemba yango, nabandi kolela. Na ntina nini? Nalobi lisusu ete Nzambe alobi tosala moto na lolenge na biso. Donc biso banso tozali awa tozali ba Nzambe. Ndenge tozali ba Nzambe, ekokaki ata mutu moko na kati na biso nde abonga nzela. Nakamati exemple ya biso ba Kimbanguiste. Biso ba Kimbanguiste, po ate mutu awumela na kati na lingumba oyo, il faut azala na vocation. C'est-à-dire Nzambe abengi ye, atie ye na kati na lingumba oyo. Mpo na nini? Tobutami na kati na banzube ya ndenge na ndenge. Pamba te biso tobutami, c'est-à-dire lingumba na biso ebutami, tango oyo mangumba nyonso tout esi ekamataka dejà ba racines tellement profondes, yango ebimisi mabanga, yo okenda kolona lisusu likambo nini? Pamba te kofingama, kotiolama, et makambo ndenge na ndenge, meme oyo osalaka te, bato bazali kobimisi na yo yango na ntina nini? Pamba te obutami ntango oyo bango basi bakomeli. Donc mpo ete okota na lingomba yo solo ozala na vocation, c'est-à-dire soko Nzambe apesaka yo mongongo na yo te, ah, mama mpo yaka, otali ye moto aza kobenga yo, ya solo atelami likolo ya mabanga, alobi ale naloni yo esika wana mpo ate obimisa misita misisa pardon, ezali pasi. Kasi ndenge tobengami na Nzambe, ya solo mama mpu akamati likambo na ye, abombi yango, abundi na yango. Tokamata tata Samba ou bien tokamata Bobe ou bien tokamata tata Madudu ou bien tokamata tata Ngabala, ainsi de suite. Il faut vocation, il faut appel ya Nzambe. Soko yango ezali te, solo okoresiste te. Ya solo okozala kimbangiste, obengami kimbangiste, bayambi yo, okomi mondimi, obi bapesi yo mpe titre monene, bien révérend pasteur. Kasi lokola okaki yo mongongo na Nzambe te, ekomi na yo mindondo. Yo moko kimbangiste, révérend pasteur, ah, oyo mpasi boye, ndenge nini oyo baza kofuta ngai te, ai moyen te, hein? Baninga na ngai kuna bakotuna, kasi bino lingomba na bino bakopesaka yo ntalo boni? Ah, bakofutaka biso te. Ah! En tout cas moyen ezali te, kofutama te, be tosalaka be mosala pamba. Ah, kuna vraiment tokosalaka bénévolement. Ah. Bon, okokisa yango ete kuna na biso bakopesaka biso boye, kasi na biso elo obandi kotiola, obandi kotiola. Ah, batie ngai nakomi dignitaire de l'église kimbangiste, kasi mbongo ezali te. Kidignitaire ya wapi? Ah, bongo soko boye malamu nde oyaka na pai na biso. Aya solo nakosilisaka mpe ndenge wana, nakoluka likambo. Mpo na nini? Appel ya Nzambe ezali na yo te. Tosengi banani bakenda kotikala na kunzulu? Ah, baninga balobi biso tokokende, tozali bavolontaire, tozali bavolontaire, ata mpasi ata esengo, tomeka nanu kolona. Mpo te tolia biloko oyo biso moko tokolona. Ya solo, tobanda kolona bambala, masangu, nguba, manioc, makemba, biloko ndenge na ndenge. Kasi soko vocation ezali te, moyen ezali te. Moke moke ampa na mpasi, ah, di awa vraiment tovandi awa, ayeye, ezali perte du temps. Aya soko tozalaki mbangisi kasi ayeya mpasi boye, kolia na biso ezali mpasi, kolala na biso mpasi, kolata na biso mpasi. Ah, découragement ye obandi kotonga, obandi kobimisa makambo ndenge na ndenge, ozwi moto oyo ozalaka na ye, ah moninga, yo oza kotala ndenge nini? Ya solo bango bambuta batie biso awa, mais personne ne s'occupe de nous. Yo okanisi nini? Ah, enfin balobaki aye papa mpe akoyaka awa akopesaka biso makambo ya ndenge na ndenge mpo ate tokanga bele motima. Kasi ah, bon, tosengana nzela tokende na Braza. Ah, kamino ye, ale tokei Braza, tokomi kuna eh, kasi boni oye? Ah, mpona vraiment pasi. Ah, ngai nalobaki na yo nini? Kuna pasi kaka, yo ndimi kaka okende esikasika, okimi te. Ah, na ndako ya Nzambe okimi mpona nini? Vocation, bamama, batata, tozali awa, tozali bantiona, tozali awa, tozali baorphelin, pamba te bato banso bayini biso na ntina na likambo oyo tozwi, pamba te tobutami na likolo na misisa. Misisa wana misima eyingelaka mingi na kati na mabele. Yo oyingi koyingilisa mosisa na yo, okoki kokota na mosisa mosusu, moyen te. Akomi orphelin. Moto nyonso akomi kimbangisi, akomi orphelin, akomi ekomba. Soko tozalaka uni, soko tozalaka uni, soko tozalaka uni, nde tokoki kobimisa likambo moko ya kitoko, pamba te Nzambe alobi ete totonga lingumba oyo emonanaka nano na kati na mokili te. Nasi nalobelaka bino likambo awa. Biso tozali na eloko te, moto akotinda biso eloko azali te. Moto akopesa yo azali te, il faut omisalela biso moko. Donc il faut bavolontaire bazala, basacrifie bazala. Soko basacrifie bazali te, vraiment moyen te. Ndenge na kotalaka bamama mikala, bango bazali basacrifie na ndenge na mpasi wana bango bamonaki na 1921, na ndenge na mpasi wana bake kotikala 40 ans na prison, babimi, baza na bango bapauvre, très pauvre même nakoki koloba. Alia, il faut moto apesa ye, alata, il faut moto apesa ye, ezali mpasi. Mpo na nini bandimi mpasi wana? Mpamba te basi bayibi malamu te. Ata ndele esengo kozala soko mama Mikala atali ntango oyo tobandi kosalaka mwa misala, soko akei kotala mapenepene na bandako na biso oyo totongi sikasika awa, mama Mikala abandi kolela na mawa te. Alobi soko tomonaki mpasi te nde eloko boye ezali te. A Nzambe, tika nakumisa Nzambe na ngai, pamba te eloko oyo ya moto mosusu te kasi ya ngai. Ah, solo Nzambe aza na mawa. Ajila 65 ans durant mpo ate apesa biso eloko oyo. Atali bamundele ntango bakumi ebele. Ntango atali mama Mikala, alobi: "A Nzambe, nasi nalongi." Surtout atala bamindele baye kofukama pembe na papa. Mama Mikala motuna ye ebimi, alobi: "Nakoki kokufa ntango oyo, nasepeli, pamba te oyo namonaki na 1921." Namoni yango na mokolo mwa lelo. Ah! Mingi bazalaki na mpusa mpo te batonga centre oyo, kasi moyen te. Na mbula oyo ebetaki na butu mobimba, najuaki moyen ya kotala bato. Natala mokili ndenge mwango mozali, bamama, batata. Ayayayaya, ntango soko nakanisi muntu mwindu alongwa wapi, nabandi kolela. Muntu mwindu alongwa wapi? Soko nakanisi esika wana, ngai moko nabandi kolela. Natali ngai mpe nazali muntu mwindu. Ekomini biso likambo moko ya monene. Biso bato na ndako tozali koyiba esika biso tozali te. Mokolo tokoyiba esika nini tokomi, nakanisi tokozala na perseverance moko ekosekana te. Biso tokotunga mokili mwa sika. Bondimi na bino te? Tozali ekomba, tozali ba orphelin. Nalembolaki yango na Brazzaville na bana ya Koreki na mokolo oyo tokumaki avant-hier. Nalobaki na bana, Hey, ya solo bayembaki mpe ka nzembo oyo, nalembolaki bango yango. Lelo tata na mama babuti mwana, mwana wana soko aleli moke, papa alobi mama akenda kamata mwana. Mama oyo akobutaka na ye te, kasi Nzambe apesi bango makambo, aboti mwana. Ya solo tata na mama bakozalaka na esengo moko ya kosekana te. Ah, basekaki biso tokobuta te. Sekaseka Nzambe apesi biso mwana. Mwana aleli moke, obie tata obie mama ake okamata, abandi kodorlote mwana na ye mpo ate alela te, kasi mwana persiste. Likambo nini kosalama nsima? Ah, mama apesa mwana mabele, mama mpe akimi mbangu, apesi mwana libele, mwana ase calme, mwana abandi kolia malamu. Nde bango mibale balala nzala, kasi malamu nde mwana alia. Mwana ale ale, mwana abandi kokende kalasi, mwana abandi kokende kalasi, kosepela ya tata na mama. Ah, mwana akomi na klase monene, mwana akomi na klase monene, asali examen ndenge tobengaka na Kisasa examen d'Etat. Awa na République populaire du Congo basali a examen ya baccalauréat. Tata na mama oyo bazalaki kobuta te, sikasika awa mwana na bango asali examen, a réussir, esengo wana ya ndenge mosusu. Mwana asengi mwa eloko, tata ase précipité mpo ate apesa na mwana bazalaki kozwa te. A azwi diplôme, a akei na université, ayaya e augmente poids ya tata na moment. Mbala na mbala bakokamata référence na bana oyo bakobutama nsima. Ah, po ete tozwa mwana, eh, tosalaki boye, esika nini tokendaki te. Nzambe apesi biso mwana ye wana sikasika aza na université. Bino mpe bolanda matambi na ye, botambola kitoko. Mwana yango akomi na université, azwi licence. Kosepela ya tata oyo azwaka te, azwi. Kosepela ya tata na mama, bandeko mosusu ya famille mpe basepeli, pamba te mwana na biso azwi diplôme universitaire. A akei kuna na poto, ake koprépare thèse, a akomi docteur boye. Ah, tata na mama esengo, mwana wana atika ya solo. Sikasikawa mwana akendaki na Mputu, akomi docteur en philosophie, ou bien akomi docteur en droit, ou bien azwi doctorat ya ndenge mosusu. Eh bien, mwana wana akomi na ndako. Tata na mama basali nyonso, batongeli mwana na bango ndako. Mwana na biso eh, oyo ndako wana ezali ya yo. Ah, kasi papa, kiti ezali te, ngai moto nasali kalasi monene, il faut sika baninga bakoya kotala ngai malamu nde nazala na kiti ya kitoko. Ah, mwana na biso, ya solo tozalaka na moyen mingi te, kasi likambo te eh, tokoluka kaka soko tozwi moyen tokosumbela bakiti ya kitoko. Ah, pamba te mwana azali espoir ya tata na mama. Sikasikawa ale bakei koluka moyen, bazwi kiti. Mwana akende na mosala, ajunga aya kokuta na ndako na ye meuble na eloko meme oyo asengaki te esi ekomi. Mwana asepeli. Sikasikawa tata na bandeko na ye bazwani likambo. Sikasikawa batata bandeko ya tata oyo yo obandi kofunda banda mwana na yo abimi kalasi eh? Omoni kaka nde yo kaka biso lisusu te. Banda ntango wana babandi koswana, bamona mwana wana koyamba ye lisusu ndenge bazali koyambela ye na ntango na kala te. Eh, mwana abandi komona mawa. Kasi nini? Papa, namonanaki na tata leki, kasi vraiment ndenge ayambaki ngai ndenge ah, mwana na biso vraiment, tala nano batata, tala nano likambo, tala nano likambo. Abandi koloba ete mpamba te yo moto osali universite, oleki bato banso, c'est-à-dire bango bamoni nde okosalisa kaka ngai. Ah, banda ntango wana kuna na ndeko na bango moto epeli, y compris na bana batie bango elongo. Banda ntango oyo mwana wana abandi kokamata maladi, moyen ya kokenda lisusu mosala ezali te. Tata na mama oyo bamoni mpasi mpo na ntina na mwana wana, babandi kokoma mawa. Bakei sika ba famille. Ah, kasi vraiment bandeko na ngai, mwana na biso akomi kozwa maladi boye, malamu nde toya tovanda esika moko, meme soko nazali na foti, malamu nde bolimbisa ngai. Ah, yo kaka moto ozali na bana bayekolaka biso pamba, donc vandaka, toza na likambo te. Meme soko bandimi mpo tobozala esika moko, eh, eh, bango baza na esengo kozala na yo esika moko te. Yo mpe okomi mawa mawa. Ah, yo mpe bandi kokamata nkanda. Likambo nini oyo? Soko mwana na ngai akufi, ngai na bino eh, tokotala, tokokuma mosika. Bango mpe ba durcir position na bango. Sikasika wa mwana oyo a moyen ya kotelama lisusu ezali te. Papa, sengela ngai bandeko na yo pardon baya. Tata okimi mbangu okei na bandeko na ngai pardon, ofukami meme. Kasi bango position na bango ezali negative, bandimi te. Banda ntango oyo mama mobuti atali mwana pasi, bandeko ya mama bakoya semeki mwana na biso akufi na bandeko na yo, en tout cas okotalaka soko likambo nini biso kosala yo. Tata aoki menace ya ndenge wana, akei na bandeko na yo. Bandeko na ngai, naza koloba na bino, soko mwana na ngai akufi, tokosila. Oka nanu likambo ntango oyo ale Nzambe moto asimbi biso, pamba te tokosimba makambo epai misato: loboko oyo tata asimbi, loboko oyo mama asimbi, Nzambe asimbi moto na ye, pamba te ye bobandeli, ye mpe nde suka. Sikasikawa mwana oyo ah, bakei na lopitalo, na lopitalo bandi kosalisa kisi yonso bakopesa zero. Ah, bokamata mwana na bino, bokenda kolokela ye lisalisi esika mosusu. Desespoir total na pa ya papa, na pa ya mama. Mama abandi kokonda. Papa mwana mobali abanda kobunda kaka etumba, kasi ye moko mpe abandi kokonda. Mpana nini? Espoir na bango ekumi deja coupe na mwana oyo batiaki motema, universitaire, docteur en sciences politiques administratives, docteur en ceci. Mwana na bango, ah, batala moyen ya kolia lisusu, kotumbola loboko ezali lisusu te, bapesa ye eloko, moyen lisusu te. Mwana abandi kokonda, tata automatiquement solo ye moko mpe abandi kokonda, mama automatiquement abandi kokonda. Mwana wana kobela, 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 kobela. Mokolo mosusu bandeko ya mama bango balobi: ah, biso yo mama, yo ovandi kaka boye, mwana oyo azali kokufa. En tout cas mwana oyo soki akufi, yo mpe ndenge ozali kobouge te, nakanisi ebandi secret na mobali na yo na makambo oyo ayibi te, babandi kobimisa na yango, ye mpe abandi kokuma nerveuse. Tokende na ndako ya nganga, bakei kuna. Ah, enfin toyebi te, kasi etala nano, tala nano, tala nano. Bapalangani na ye na mobali na ye na kati na ndako, koyokana lisusu te. Mbe bandeko na yo, soko mwana na ngai, nga mpe nakokenda. Batata, pamba te moko aza na likambo. Donc mama kaka na tata Nzambe, bato basimbi mwana oyo, babundi, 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 babundi bo aye. Mokolo mosusu na ntongo, boni mwana na biso akufi. Mpo na nini mwana akufi? Tata atiki mama na ndenge na koswana oyo bango baswanaki, pamba te mwana oyo bazwaki ye na pasi. Eh bien, mwana mpe ndenge akufi, pamba te atali kuna, tata atiki, mama atiki. Oh, kasi nani akosimba ye lisusu? Azali te. Ajungisi ye esika tokolongwaka. Tata, mama, ntango mingi nakomonaka mawa soko mwana azali kobela, ntango mwana azali na mpasi ya solo, mama mpusa na ye nde akamata maladi wana azali na mwana, azwa yango ye mokolo, pamba te ye mokolo akoki koloba: nazali komona awa pasi, kasi mwana moke pasi te. Bobandi kodevine: ah, tokanisi panzi, ah, ntango mosusu libumu, ah, ntango mosusu makanisi matambuli emakomisi yo mosika. Mwana ye wana azali kolela, azali kosala nyonso, moyen te. Ah, mwana na biso, moyen ya koyamba mpasi wana ezali na moninga ezali te, po ate toloba na bino ete solo moto azali Nzambe. Moyen ya kokamata maladi eza na ndeko na yo ou bien mwana na yo ezali te. Liberté na motu. Donc malamu nde toluka nzela ya yeli monene monene, tokumisa Nzambe na biso. Tata na mama bango basimbisi bango bele kosimbisa. Simbela ngai ye mokolo na ya nalingi na ye kozwa yo. Soko mpe bino bolingi te, botiki ye, ngai najongisi esika tokozongaka. Donc ezali na biso mpasi awa na kati na mokili. Ya solo naya kolia bino ntango mosika, kasi namoni yango ezali nécessaire. Lelo oyo balobi ete biso totunga lingumba ya suka, kasi na 1921 batunaki: kasi yo papa ozali kokende, otikili biso nini? Akamati bele mokanda mwa Nzambe, atumbuli yango: manso maza na bino mpusa, botala awa na kati na mokanda oyo. Ya solo tozali kotalaka, tozali kotala. Lelo balobi ete likambo bino boza kosala, tomoni yango nano na mokili te. Bamondele ebele baye, bango balobi ete likambo oyo tomoni yango nanu te. Tozalaki kondima te nde solo le Saint-Esprit est présent parmi vous. Tondimaki te, me tomoni nde solo bino bato bozali kotunga lingumba ya Elimo Santu. Ekasi biso bato na ndako tozalaka na biso baekomba. Lingomba na biso ebutami esika na nzube, esika mabanga. Donc ekokaki nde toyokana, nde tozala na bolingo. Biso tozali kosalaka mosala mpo ate tomibatela, kasi tata alobi, e bana na ngai, bobanga na bino te. Mais vraiment likambo eza kosala bino mpasi, ngai naza komona yango mpasi te, mais kisa motima, tambola kaka bele ndenge balobaka na lingala, na Kiswahili, polepole. Tokenda na biso mbangu mbangu te, pamba te soko tobandi kokima mbangu, toleki ye, toke kobeta mabaku, tosali demi tour. Kunzulu ezali mboka moko monene monene, mboka ya Papa Simon Kimbangu. Batie bakisi ndenge na ndenge na mboka oyo. Ngai naboyi, nalobaki yango mbala mosusu awa. Batie bakisi ndenge na ndenge. Nzambe azali kotala, alobi na ye na likambo te. Mpo na nini? Mpo na liberte oyo apesaka biso. Balobi na biso toteya, bobeta bato te. Ah, ngai mpe nakobeta moto nakokoka te. Moto asali likambo, ah, asengi bolimbisi, nalembisi ye. Sino ntango mosusu nakoki kozala nde moto ya kosilika kosilika, kasi na kosilika kosilika ekosalaka nga mpasi. Soko nasiliki, ah, epesi bino retard. Yango wana mama Mwilo aza koloba meme na ye mwasi na ngai mama Mfuma Longo, soko omoni asiliki, fukama noki noki osilisa likambo wana. Soko alali na yango ekomi na bino mpasi. Yango wana ngai nalingaka kosilika te, kasi makambo mosusu makopesa nga mawa. Na Kisasa tosali mosala moko monene. Nakamataka ba zone nyonso tout na Brazza, bobenga ba commune, kasi biso tobenga ba zone. Nakamata ba zone, ale oyo mabele na bino, wana ya bino, wana ya bino, bango banso. Biso banso tokiti na plateau de Bateke, bino ba mouvement, ale oyo ya bino, awa GTK, awa dirigeant, awa ex-Lopori, awa Angola, awa bango banso bazwaki bilanga. Basalaka nini? Bake kolona biloko nyonso. Sikasikawa ntango biloko bikomeli, ale bongana kolongola biloko wana. Réponse na association ya mama Mwilu, réponse ya bamama: hey, papa, soko biso association ya mama Mwilu, bamosusu soko biso badirigeant obie bajeteki, me tokangami wapi na autour de Papa Simon Kimbangu? Bilanga ya Papa Simon Kimbangu yango kaka ya mama Mwilu, yango kaka mpe ya badirigeant, yango wana kaka bajeteki biloko wana. Biso tokoki kolongola, soko toteki, topesi mbongo kuna na centre, pamba te ezali ya biso te, ezali ya lingomba mobimba. Bamama bazwi likambo, ah, mama kako ye papa, tala likambo eza na biso ya urgent, atuna na bato oyo basalaka mosala, mbongo boni eza? Ah, toza na 50 000, ah, toza na 30, ah, toza na 15, ah, ale mama osengi boni? Ah, nasengi boye. Babimisi ye, bake kosala mosala. Badirigeant bazwi likambo, papa, toza na likambo, makambo wana mpe bakokokana na bato banso te. Lingomba bakoyiba yango te, kasi bato bakoyiba yango baoyo ndenge balakisi biso bagestionnaire bakangani na papa Wanzongasa na Saidi na papa Wayolo, mpe ta mosusu bakoki kointeresse papa Nkimu, me bamosusu bakoyibaka, nayebi te mpako soko bakolobaka na yo, bakoloba na bango te, pamba te tosengi nde ezala ndenge wana, pa te boyoka na biso ezali moto akoyibaka secret na ye ezali mama Nkaku nakona na biloko bilungwi. Mama Justine ye azali mwana mwasi, kasi ye moto akotambolisaka bango kuna. Mama Justine akoyeba, ah, mbongo boye ebimi mpo na mosala boye, eloko boye ebimi mpo na mosala boye. Mais mpo te bato mosusu bayiba yango, eh, eh, ezali secret na bango. Ngai bakoloba na ngai. Donc vraiment kokabwana ekoki kosalama te na mama Marie eh, na bamama Justine kuna na plateau de Bateke na badirigant. Biloko mingi solo tolonaki, manioko epoli ti ntango oyo ezali kopola kaka pamba te. Oyo 150 hectares ya manioc, ndenge nini ya kolongola bango moko? Ti lelo manioko wana mingi etumbami na moto mpo na bolingo. Donc malamu nde tozala na bolingo, malamu nde tozala na bolingo. Mabele monene oyo eza na biso bamama, pamba te bino bato, c'est-à-dire bokoyibaka te ntina nini na bandako ya Nzambe nyonso okunda kokutana bamama ekoleka batata. Et puis soko tokoki kotala na Kisasa, tozalaka na baekipe, badirigeant esika na bango bakotiaka makasi ndenge na ekipe ya mwana classe ya solo, bakoyokelaka ye mingi, pamba te ye azali koentraîner bato. Moto alala pongi, eh, eh. Moto afanda na ndako na ye, eh, eh. Il faut ye moko akendela ye, eh, eh. Mama, tala, Nzambe apesi biso mokumbe, tosala boye. Omoni ebale toujours en mouvement na bajeteki. Soko banimba dia lubi tosala boye, en tout cas il faut likambo wana esalama. Soko ndenge totalaka na ba ex lepori tekasala lubi tokosala boye, esalami na sandowa. Soko bamutu akambo batelami ebie likambo wana balingi esalami nyonso to wana kopesa makasi na lingomba, mpamba te biso ezali baorphelin. Donc mosala nyonso ekosalama awa ya solo. Ngai nakoki kondima te matiti boye sali na butu banda ntango na bandi kosala contrôle ayeyeye, me ngai namoni nde motema na ngai ekomi na matiti na kati. Se ndenge nini na kolongola yango? Pamba te nakoki kondima te oyo ezali lokola na molimo na ngai ezali ndenge boye. Ngai nalingi te na esika boye tozala na matiti, tozala biloko ya kolia. Moto nyonso aye awa amona ete ee eh, bato oyo baza kotonga mokili mwa sika. Tata alobi botonga mokili mwa sika, me bokomona pasi, kasi balinga balinga te bokolonga. Wana yango nde kopesaka ngai encouragement tous les jours. Ngai nakozalaka tranquille te soko nakomi na plateau te, naza na esengo te. Bato banso basi bayibi malamu te. Bakimbangi, ce sont des grands travailleurs. Eh bien, malamu nde ezala kaka mpe bapesa biso grand travailleur baya kotala awa eloko ezali te. Awa nakoki kondima te, maboko mazali. En attendant biloko oyo bikomi en panne, en panne, nayebi malamu nde Satana mpe asalaka. Satana mpe soko akamati tracteur ake kosalela yango, yo mutu oza na miso 50 te, okenda komeka tracteur ekotambola na yango te. Olinga olinga te, bango bakangi. Tokotala lisusu soko esika nini bakokende. Yango wana nakokaki sango ndenge batracteur na bino ekufi. Ezali kaka bomekami te. Boni, totika bango? Totika bango? Oh, soki totiki bango, bango base ah! Tokanya bango. Ndenge bosengi bolimbisi, nabetaki ngai maboko te, pamba te ngai esali ngai mawa. Mpo na nini? Ndenge toluki tozwa camion, camion ekei na Kisasa po ati azwa bato wapi? Pardon, na Braza ekoya na bamama 20, toujours bato oyo bamipesi. Ah, bato misato, ah, mawa. Or ke ezali te bamama na ngai, mpamba te mama Mwilo amonaki mpasi po ati abokola ngai. Bino mpe boza na mpasi po ati bobokola ngai. Mama alobaki ete Diangenda, tala bamama na yo. Likambo wana soko nakanisi na bandi kolela. Nazali na foto eza na ngai na poche awa, esika nyonso tu nakende naza na foto na mama na ngai. Ntango aya koloba na bamama ndenge na tala bamama na yo, bamama tala mwana na bino, foto wana eza na ngai esika nyonso tu nakokendaka. Soko nakanisi likambo ya Nkolo Yezu na kulusu alingi kokufa na ye, kasi mame tala mwana na yo, mwana tala mama na bino. C'est-à-dire soko nakanisi likambo wana, vraiment pasi. Donc bamama, bino bakoki kokokisa mama na bino soni te. Mama wana azali mama na yo, azali mama na ngai, ezali mama na batata. Batata tokozalaka mwa ndenge mosusu, batata tokozalaka trop lent. Yango wana soko tosali ntsinsani na batata na bamama, ai bakotalaka bamama, bakovweta biso, batie biso na kitunga na bango moyen te. Me mpona nini boye? Po ate ozala kimbangisi, ozala na vocation. Soko vocation ezali te, moyen ozala na kati ya lingomba na biso ezali te. Yango wana bamama boya watala na bantiti boyo na kuku ndima te. Sikasika boye bokamata bakongo, ale bokenda kolona manioko kuna, pamba te mabele mango Nzambe apesi yango richesse moko ya kokamwa. Nde awa lisusu doti te, toluka nzela tosomba lisusu kamino mosusu, pamba te bamama ya Kisasa sikasika bakoyela bino banda la semaine prochaine. Mwana classe akumi awa, pamba te tosi tosengi laissez-passer na bango. Soki ezwami, tokokani na bambuta bakomi na Brazzaville, baye na bango, batikali 15 jours awa, basali mosala ta bakozonga abe basi bameki baya. Soko baye te, bamama na ngai, ah. Donc solo na ndimi bakoya, pamba te tosi tosepeli likambo wana. Sikasika likambo ekosala biso mpasi, esika kolala na butu. Natali esika mpona mbula elibetaki, esalinga mpasi. Kasi c'est-à-dire ezali kaka likambo tata Nzambe ezalaka mpasi. Awa namoni ndako oyo tozalaki kolala. Ah, moyen te, ndako ya ndenge boye ezali te. C'est-à-dire ndenge basalaka bandako de quatre coins, bandako na biso ezalaki ndenge boye. Bon, wana na likolo, c'est-à-dire na mwangu itoloki na yango. Bon, kitungo kuna na coin kuna ekufi na yango, kuna mpe ekufi. Ale esali boye, coin moko ezalaki malamu nde matiti matikalaka lisusu intact. Ntango mbula ezali kobeta, mama avandi na coin esika wana mwa matiti mazali. Biso toye kovanda tout autour ya mama. Alors tokamati basac, tolati, tozimbi boye. Eh bien, mbula ekosila biso esika wana, ndako nyonso tu esi epoli. Kasi esika wana tovandi ti mbula yango esili. Ntango tobandi kolela, mama maye mpe babandi kobima na miso, abandi kolela. Ah, ezalaki mobeko batungela biso ndako te. Kasi soko biso tobandaki, ngai nazalaki na mbula 5, na kobusana te likambo wana. Ngai nazalaki na mbula 5, papa Mfuma Mbanza azalaki na mbula 7, kasi totungaki ndako ya mama. Tala nano na ndenge na pasi wana. Kasi soko tobandi kolela mingi, papa ntango akoya e mwilu, oh. Ale pesa makasi na bana, bekobanga na bino te. Oyo nini oyo bopoli, bokufa na bino mpe te. Bilamba mpe bizali te, kasi bokokufa na bino te. Kobanga te, Nzambe akosalisa biso. Ntango tokoki boye, tozwi makasi. Bato mosusu oyo bazalaki bavoisin na biso, soko bazali, pamba te balabala ndenge ndako ya papa Kulutu ezali kuna Ngombe Kitsuka. Eh bien, oyo brique etikala kaka ntina mokolo mwa lelo, ye azalaki voisin na biso. Kasi ekoki kosalama te mama abima na ndako na ye esika wana tozalaki boye, mpo te tokenda kobomba na mbula na ndako ya tata wana. Ezalaki mobeko. Bazalaki kosurveille ndenge mosusu. Vraiment mpasi wana nakokamwaka ntango namoni mbula ndenge bato bavwandaki, natala ba musiciens ndenge bavwandaki, esali ngai mpasi kasi epesi ngai esengo. C'est-à-dire Nzambe Tata vraiment akosaka te, rappel na ye akosalaka biso mokolo na mokolo. Tala souvenir. Kasi soko natali ndenge mboka ekoya mikolo mizali koya na liboso, oh, alors nalobi solo Nzambe bomekami ya boye, bamosusu bakoki kondima bomekami ya ndenge wana te, kasi elingi ye tika te esalama. Yango wana bamama na batata tozala na biso na boyokani, pamba te tozalaka bekomba ntango oyo Nzambe apesi biso nzela totonga lingumba na ya suka. Ba batiaki biso na beton, bake kokunda biso kuna. Kasi na 1956 banzembo bobu tata Simon Kimbangu anongini yalaka yala munza ya mvimba, bato oyo bazala koyoka biso balobi ah! Alors bato yango bazalaka liboma vraiment liboma, yalaka yala moto asi akufaki na ye, kasi yalaka yala. Ah, Nzambe, bato oyo bato bafundi bafundi moyen kanga biso lisusu ezali te. Lelo oyo ntango tomoni bamindele batondi na ndako na ngai, ndoto obi ezali ya solo. Sikasikawa balobi ne solo. Bamama bino moko ya Brazzaville bokoki koyiba te bato mindele wana. Esengo bango bamonaki ntango bakotaki na kati na esika na biso na kobondela. Mais bino moko moyen te, pamba te yo kovanda na kati na ndako ozali komona likambo te. Kasi bango bato balongwe mosika, ntango bamoni soko eloko nini bango bamona, ngai moko nayebi te. Mais ntango bakoti esika tokosambelaka kuna plateau de 15 ans, bamama batata e bamoni nano te ndenge baangelu bazalaki kuna. E ngai miso makufa, yo na ngai miso makufa, moyen komona bango ezali te. Mais bango bakuku kobusana lisusu te. Yango wana okomona kaka basengi papa tindela biso bapasteur spirituel. Na bato ya ndenge boye natinda bapasteur na ngai bakenda koloba mongongo nini kuna? Donc tokitisa motema, tokitisa motema. Mokolo mosusu tokosala makambo oyo esalami nano na kati na mokili te, pamba te epesamani biso nzela nde totonga lingomba ya suka. Tika te bolimbisa ngai mwa ntango molai, ezali mosala tobonde ndenge tobandaki mosala na mboka oyo ya konzulu, ndenge tokoki demarrage ya solo malamu nde todemare na bolingo moko monene, bato baya kokamwa. Tolesa mokili mwa biso République populaire du Congo.